Mbote bana Congo. Alors, ezali ngai wabino ino na eli susu juste pona koyebisa bino ke la fois passée tokebisaki bato ba sala ou encore ba senga cotisation te ya makambo ya Christian Malanga ou encore ya famille Malanga ba o batikali na sima. Je vous avais prévenu que soki mutu asali yango c'est que azali lukuta, c'est que azali escro, c'est que azali moyibi. C'est pour cela je vous en reviens aujourd'hui pour na web sabino que tous ali en contact na famille. Voilà ce que lien oyo ba pesi na pesa bino pour na ko contribuer pour na mwasi ou encore pour na maman ya Marcel. Maman ya Marcel kombo na ye Brittany. Brittany Sawyer. Donc photo na bozo ko mona ezali nde Marcel. Mwana ya Christian Malanga. Alors soki oza touché na lisolo o nyonso na ndenge bisika to komi lelo to père de Christian Malanga mwana tisikoyo ye wana aza toujours détenu na Congo. Alors toujours au singa bazong c'est la biso mwana Marcel na yango ngai na zokolo babino koloba na bino et tant que moko ya ba oyo o ba yebi kati ya famille Malanga alors nazali moko ya ba papa ya ba Christian yango nanga na ye kopesa bino siko lien officiel ya GoFundMe. Et si kabino ce que vous a touché au cliquer kaka na donate bon moni bouton ou a donate OK au donate na yo bouton na donate peu importe que ezali na anglais mais finaka kana donate do oyo ezali likambu donc officiel onga na pesi bino alors na kotinda la bino lien mutu na mutu oyo azala en contact na ngai okozwa lien na yo si s'agit ya ko contribuer pour na famille Malanga c'est tout pour na mwana na biso Marcel Azonga lien yangwana cliquez kaka na C ou comment na lien mais na la Sabino so na bina kende cher na ke na cher na kisko par exemple na Facebook Facebook yangwana siko na zo tinde la bino lien oyo na keboye na Julien yangwana na kuzwa siko lien oyu na kukopie yango pona kende siko yu na ba group na ngai na zo kende siko na ba group na ngai ba group a CNT Live ba oyu bazali en contact na ngai boko mona lien oyu na zo kutinde la bino alors voilà na bandi na zo kutinde la bino ba lien yango voilà na zo kutinde la bino ba lien en direct bo mona na ndenge na zo kutinde la bino voilà azotin la bino lien pour na ko aider famille Malanga voilà Marcel mwana na biso il faut azonga aya États-Unis voilà alors lien yango na zotin la bino bana Congo merci les sous pour na confiance au bozali ko pesa ngai papa ino na likambu oyo voilà alors eza officiel lien oyo ezali ya lokuta te ba oyo balinga ya bana kozwa mbongo soit disant pour na ko aider moi si Christian Malanga vraiment pardon abino bosala yango te et kozala officiel te et loko weza autorisé pe officiel yango merci lisusu na bino nyonso na ndenge boyaka toujours na kata chaîne na bino CNT Live voilà yangwana c'était ngai wa bino ino toujours merci matondo.